Image Panza sango ya Congo Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe Patri Misai Yo, taureau, olati te, dégage! Yo, taureau, olati te, bata! Donc, euh, biso mpe toye Marcel Dino Masala ngai grand ya mboka oyo toutaka bana Kinshasa oyebi les éléments poto la kreko na ye masasaka lekuta ya wenge te oyo toyelela na domi nauti mosika nalandi masala na ntina États-Unis sakana na ye na ye poto donc toza na sakana lekuta na petit na ngai oyo eza concert te toza plein plein français mo mabe na poto so boki te tala bino tozosepesa bino yo toro olati te dégage yo toro olati te bata donc euh, biso mpe toye marcel dino masala ngai grand ya mboka oyo toutaka bana kisasa oyebi les éléments poto la kreko na ye masasaka lekuta ya wenge te oyo toyelela na domi nauti mosika nalandi masala na ntina États-Unis sakana na ye na ye poto donc toza na sakana lekuta na petit na ngai oyo eza concert te toza plein plein français mo mabe na poto so boki te tala bino tozosepesa bino Ya Patrick Malwavengi Mobali Express Ya Malwavengi Major Bisanini Hi baby yo aikufi yo babi grave c'est chaud eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire owumela te global express c'est patrick malwavengi rue leon numéro 25 balobi agence ya grave agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na kinshasa bakoli na biso na angola bakoli na biso na braza mpo koli no ekóma kitoko il faut leka na rue leon numéro 25 epai ya patrick malwavengi balobi global express suka l'agence agence oyo soki oye te veut dire owumela te mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele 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 okotinda bacarton okotinda bilamba epuis tozali na service moko ofuti mbongo moto aza na kinshasa kozwa traitement ofuti mbongo moto akufi na kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez patrick malwavengi balobi service kitoko soki olingi owumela foya na rue leon numéro 25 na global express chez patrick malwavengi suka na agence bamama paris bana paris bana bela bafungoleli biso biloko ya kitoko vraimen ngo iwumela atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini mpo nga vraimen bacarton ekendaka kaka awa babi lia ndambo tinda ndambo vraimen ngo yaliaka ndambo atindaka ndambo ndambo mosusu ekendeke na kinshasa alors mpo ekende kitoko boya na agence na biso na global express chez patrick malwavengi rue leon numéro 25 bana poto boya bowumela soki boye te vedi bowumela te aibebi yo aikufi yo mama na agence eh, agence ya boye bozwa nanu te yango oyo bamemi bino na kati ya château rouge eya sika kobunga te rue leon numéro 25 wumela wumela.